Bienvenue mesdames et messieurs, merci encore d'être les nôtres sur Voice of Congo, toujours dans les cadres ya masolo italien politique ya mboka na biso. Il faut encore à l'élo tout est devant bino pour tout beta masolo italien mboka, surtout ce qui se passe politique ya mboka na biso ndengeza koleka. Martin Fayulu asali déjà retourné na Kinshasa awa na coordonnateur ya Lamuka Adolphe Muzitu ezalaki déjà samedi le 22 na Kinshasa toromekato décortiquer arrivé na bango message na bango ba pasaki na ba congolais particulièrement ba kinois tokosolula na ndeko l'honorable Mike Mukebai oyo lelo a sali biso encore plaisir ya koya to meka kobeta masolo etali ya mboka tokobeta aussi masolo tokobanda na masolo etali eza koleka bitumba to ba politicien soit aujourd'hui na okatanga kuna bazoko fraude douanière eza koleka kuna bazoko ko accuser IDPS lelo marche munene na Kasumbalesa base bilanga ba telemi surtout bazosenga balongola le secrétaire général à IDPS Augustin Kabouya. En tout cas, voilà quelques points d'actualité tout comme décortiqué na honorable Mike Mukebai. Sans plus tarder, mbote mon amboka Mike Mukebai. Voilà, alors tout le monde assez concerne la fraude douanière na Kasumbalesa na frontière ya Zambie, RDC, lelo tomoni dernièrement il y a eu gouverneur ya Okatanga a dénoncé qui mafia et c'est l'IDPS ou entretenir mafia ou fraude douanière. Comment bino ozomo na makanisi wana ndeko eloko ekosama na Kasumbalesa ali somo na tango te IDPS moto abo konji makambo bongo esala me ali somo ikambo awa oya Augustin Kabouya na base bilanga soki mokonji na bango kuna somo Isaac wana etali bango IDPS baso wana etali bango likambo esengeli te bakonji ya mboka bazwa mikano na lombango eli likambo ya base bilanga akoma kodwa mpako bilili yali ekolakisa yango yango na pesi longoni na mwana mobali ezaye motumba auti te kuna kosa mosala bakongomani bamona bakongomani batala pona etumbo akobundela mboka etalisami te base bilanga batonga lopango ekoma entrepôt bajwaka pe pako ya leta bula matali ali wapi pona kokanga base bilanga wana batike eloko wana ye tata wana Isaac ako telema ako kosa iye moto ali mokonzi eloko wana yali mawa mingi na makambo kili oyo toyeko mona makambo ya trafigo DG Rad mbongo bula matali yako bate bula matali yana mbongo mingi te siko misala we senge bula matali yako tisaka mbongo bokamati mosubo pesi bato bobengi partenariat privé public ye moko bula matali ana makoki te po pesi maboko ya bato okeyo tia mwa linzaka okundola oyoki na nungu na ndenge izaye mutomba sai mosolo isolo oyoki batangi kombo ya Defin Kayimbi oyoki batangi kombo ya Jeannette Kabila. Donc moi entrepreneur ya kati ya na boyebisa yoki batangi kombo wana mais aussi collègue na député azoko défendre ngo abi information azo pesa ça bongo kendo ko tuna ye makambo na koloba wana etali ngai tenga na ba makambo mboka baye na bilili moto auto sa mosa pour alexia ba kongomani esika mabe yali makambo ya ko bakune tenga te kutuna nga makambo te ya pona uyanola ete na pona ba mbongo ba kongomani basali lopango bako futisa mbongo ebele babi motuka soko ekatisi $900 ko jonga $900 $1800 motuka mo donc mbongo eke na poche mbongo wana pona nini te bula matali ko pesa de Gérard Makoki po ye moka sa musala wana pona ni musala soko pesa ngo pa bato mosusu muyibi yango wana kaka na ko pesa ka musala wana bato mosusu muyibi yango wana bobi mbongo yako kokate bokamati musala esenge ko tsambongo bopesi bato banani bato baki na bokonji bango badondwaka Kongo kufaka
base bilanga pe lokola IDPS comme na bokonzi bango pe ba bisi bango biso pe to te ya biso awa moto asimba biso te so mokolo wana bayibi base bilanga ya azuli futa te atelemeli ya voilà so ye mokolo wana ya joki na kati avandi nye voilà yango wana base bilanga yali mawa yali likambo esenge bakonzi awa na Kisasa kaka tango sangwane bimi ba réagir automatiquement moto ba ko tikele lo tambola na bato te na sima wana ko pesa moto ka bula matali esenge ko pekisa ya tambola akosa mo bulu eloko masikolo kwa yali kamo na IDPS ba ko so na Augustin Kabuya te yali kamo na IDPS te yali kamo mboka base bilanga wana ekangama lopango wana eyebani même Augustin Kabuya azo reconnaître moto azo se prétendre te wana etali bango ko so na bango na libota na bango na lingomba na bango bakanga nde lopango wana ya base bilanga pour le gouverneur azola alui makamno za IDPS c'est ça yozo ba dota na IDPS te me bon babi yango na intéresse IDPS yango na bina azo sala ke yango na salma base bilanga ali moto ya IDPS Isaac okingai voilà kombo ya IDPS ekotanga maka voilà na monoko kiabula lokwa a moto na FCC akotanga yango esengeli IDPS na bakonzi ya mboka basi salika mwa na lombango voilà kabula lobi biso to yika mwa te malamu sika yali kambo ya IDPS te tango na bika ya IDPS te ko bande boye yali kambo ya base bidanga na kabuya te voilà yali kambo ya bato ba mi beteli toke to bato ya IDPS basali loko kombo nango base bilanga ba ko jwaka mpako kangani bango kangani lopango wana liboso okanga bango bato ko kanga lopango wana sika basanganaka okangani yango ekangama marche bazo sala c'est pour l'intérêt kasi bali yo baba na lokoto ali français baba noyer les poissons ba yeba dindisa mbisa kama yo lingo dindisa sur na kati ya mai yebi ma kwa likambo ya politique bango na kabuya ya politique te mbongo wa bula matari yo base bilango ko jwa kangani lopango wana. Voilà, mesdames et messieurs, ça c'était vraiment notre première question. C'est là ce qui se passe au niveau de la frontière à Kasumbalès. Alors, parlons maintenant de l'actualité. Tous on a arrivé à Martin Fayoul. Moi, polémique autour de ça, surtout dans la politique. Les messages à Martin Fayoul. Maintenant, c'est le message à Martin Fayoul. Le moto est kuno ko la moto pumbuka ka message. Est-ce que tu vas continuer sur le moto? Le moto ça sur le sens. Qui ça c'est ningani bato ba telemi. Martin Fayoul wa politicien yo ko tuna nga solo moto na tina te. Soko le moto la kite ndo seki biso ta bo moni yango bobe soko la kite bo seki biso te. Bobe ta basi basiri ba kongomani ba bwaki bango azwa kate tande batiki. Omoni le moto. Mobu moko na sanza motoba bato be na sima Fayoul engo bani bato ba epi eske longe yali okingai maloba ya mokonzi Fayoul yali na pole raté discours zaki raté te asanga ki maloba te wako yele ba kongole na bino na kimia nyonso to zongeli o to shitoloba yango to anango to ko bunda to bili kamaron sa mare munda so botie moto makasi bon mec wana ya sika le moto wana oto ekwa na to komela bino ngo ya PDP ya liboso ya mi bae to na likambo sika ko ba bino te boyito ba bino ya sika mokonja lo banda mobu eleki réforme yango wana bandeli eloko motu ya Kongo yango wana bomonya ngo loko za sumisi soko latiti eyindi olongoli olati mosupo bato amona yo ele loko toko bundela to ane loko sika koloba te be yango wana to balosi yango na nzungu to zongisi to balisi ko bisabino te bokondima yango mokonza lobi na mikoloko ya akola kisanzia poto sala to kita na balaba po eloko wana sala mais la population sika bino bako yeba te boni aloba ikamyo ya sika tango tolobaka réforme bato babimo yibi ya Fayoul Fayoul ko lukaka bla bokonzi sika to esubiso moko te baninga mosupe ba ko basete ngeto solola okola ndango te na ba oyo bazomela ka biso le wana ba Fayoul ko luka ba pese même lelo tozo ba lendi boya forum ezako sala na pesi bango longonya
pour baba meka ko na pesi bango sa réforme à Seni molakisi na Seni la FCC bazoboya tokei malembe na pesi molakisi monene bobo kabamba longonya na mosako sa na ebite akamoto maye na kanani meme na emingi eloko bango bakosa société civile bakolengela biso oyo biso ba politicien tokozwa pona ko pesa yango moi mungwa wana ya politique eloko ba oselo ko mutuya yali pona Congo bokenda ni boso FCC soboya ba FCC ngoko boya FCC na institutionnel cadre légal FCC a posa tokende na ba institution so que na ba institution boko sola te baba qui sont pour qui sont contre okigai baba qui sont contre FCC ngati kala wana na muyibi yo ayiba ya maponomi ya nanga pesa ye ya lokuta yango mokonja sa pesi nzela toko sa babenga lokuta efase épreuve de force toko change toko bongola rapport de force pona bato basola libanda ya bituka po soki okei na bituka FCC kolala kolamuka bango ba okanisa be loko moko bakosa boni po bayiba maponomi ya mabu koto tukumi bena misato voilà okigai eyali etumba oyo bango FCC bako bana tobi malamu na bino kuna soko toye qui sont pour qui sont contre mabe na malamu bino so bolingi eleki loko balingi koyoka biso tokobimisa bango kuna okigai. Oui, voilà. Alors, au moins, il n'est autant de bon na baba, mbalakata te na kareva ko tamba balongo na musala na botamboli te shadai bokotoka. Bokotoko kekelo ekukanga bien mongongo wana se amoy bokotambola. Tokobima na bituka wana. Bokobima wana. Kolanda bango te. Tala makambo susu o to saka o maele ba nani to na kolo bango ate pe ko pesa bango maele ba ko kate. Voilà, alors, Makim Kebaï, réforme, ça fait aussi perturber même délai à l'élection de 2023. Toi, na mubu. Toi, tu as une discussion. Tozali na mubu misato. Na sanza so mitano. So sanza mine. Tezana. Toi, na ngonga nyoso ndeko ngai. Toi, na ngonga koso ba caprice. Ndeko soko toi li bato abwania. Et que tu as biso poso moko poso mi ba to sisi masolo wana okinga ndeko ngai avec la réalité ya ba politicien congolais na lobina yo soko to ali ba to abwanya et pas na biso la muka to ebite to sisi ngo na poso mi ba to sisi masolo wana na bokuse so rumeli mingi sanza moko. Voilà, alors to dans discours ya mon mboka Martin Fayulu Adolphe sikatango bato bako bate sikato kena maponomi na mabuko to mi balé na tukumbe na tukumbe misato toke nango boni yebisanga na mutindo boy toke nango boni po bato bako boya na ndimi yali ndingisa na bango baboya siko maponomi toke nango na mutindo nini toko basu na mobu oko ya maponomi to le la kaka kongo zoka kimete kongo bo mobulu biso to na potsa ko kabola bokonji te ata mokete. Il y a un prendre encore la discussion avec les caprices et les politiciens congolais, ça peut prendre, ça peut donc tu vas dépasser même les délais il y a prochaine élection 2023. Le Kouta biso to na posa maponomi mokola maponomi to le kisa mikopo ya lifutani pour la tina ni mokola maponomi poto yebi to ali lingomba oyo to lakisi ba kongomani mael nenga okonza mboka ba kongomani ba ko pesa biso elonga poto konza mboka. Voilà, alors Martin Fayulu aux États-Unis kuna lobaki combat ya vérité des urnes et comme déjà n'a passé yo mo soutenir qui ngwa mais le discours na s'intéresse n'a pas s'intéresse pourquoi pas aller bisaki na ba congolais que non motif ou soit motivation de salarié pour le bagno total d'abord Congo combat vérité des urnes ou alors ben États-Unis a rekozongela on sauter na Kinshasa tango alobaki kuna wana ebisa ba kongomani te alobelaki yango bale ba kongomani ba yoka kiete yo yaki na posa ba bandela ngo moko wa poso loko abandeli yango tengambo asi alobaki na ba kongomani mais c'est dans des discours samedi retourne par rapport aux États-Unis.
toyali na nzela moko nzela ya mbongwana to nzela mibale te oyo lobi wana mokonzi asi alobaki yango lokola bino bapanzisa yango bwaka songi bokoluka be azongeli yango te mpo na nini asi alobaki yango alobelaki yango banani bakongomani makambo nyonso alobaki banda alaki libanda ya mboka aya akozongela nyonso moko bino bapanzisa yango songi voilà ça fait fâcher écrit ya ba odombo bokechi wa yambo nakomi kotakebi na lobi ndondo tokei na yo malembe bato kotangela nga wana odombo bokechu te wana ndeko na ngai soko atomboki na kobenga tosola na yanolaka bango te lelo na bokechu aza ndeko na ngai soko atomboki na yebi ti na kanda na ye kanda ni sani te nakoloba awa te tikanga ndeko na nga vanda abi andeko na ngai ndenge nakoba koyoka ngai tika ndeko na nga vanda ayoki ngai ayoki ngai ngai bato wana okotangela ngai mbala liboso na kobimisa kombo na monoko na ngai mpe ya mpe ya suka ndenge akoyana na bango te mpo balobaka makambo ezanga ntina kasi nakoyana na bango mpo na kokabula mayele na bakongomani dans le cadre du débat démocratique. Mais j'ai pas besoin de ces gens là oki ngai oyo otangeli nga kombo wana tata natangi kombo na lelo mpe mbala suka la muka finga banda tongo nakoyanola te mpo makambo bakezanga ntina oki ngai oli ba réseaux sociaux epesi moto nyonso ata moto mayele ya mokusawa odombo moto ya ngwanda natuni moto ya boso ngwanda avandaka wapi ngwanda akawapi avandaka wapi ngwanda na mboka avandaka pamba yebani te faut pas tromper le Congolais comme ça ngwanda ya lokwa gizenga mythe moto moko avanda babaka ana livre do eloko moko te ngwanda azaka wapi ngwanda kende existe depuis 1997 lelo ngwanda ya mobange nayebi te soko atambola na nzete so mokongo so egumbama boyo okosa bakongomani ngwanda alongaki awaki so na 58 ans bakisi na ye mibu tuku mibale na misato oyo banda akende existe ayesu na makasi ata etumba yango oyo akosa nakotuna yo bayebisa biso ngwanda ana mibu boni lelo banda bokenda wana netumba ya afdel bangwanda bakimi bakei poto te lelo boakana mampinga na samai bokoya kobenga na kabi eloko moko bosa longola réseaux sociaux eloko bosa akelaka te kaka réseaux sociaux etumba bio na réseaux sociaux kabila kolongwa tokotinda bakomando kokosa bakongomani botika biloko wana lelo nakoyandola bino pour le besoin du débat démocratique. C'est pas à vous que je réponds. Le couteau, ça fait 23 ans que vous montez au Congolais comme ça. Le couteau, voilà. C'est news. Batindinga boloko na bimi mende o mende basanyo so bakanga compagnie bapimenga eloko na lesaka mwasi nga ba bapimenga na ndimi yango bakangi mosana nga na bato basaka nanga baki zomi na futa koleka na suka sanza bakanga compagnie na ngai na ndima pasi wana ya te bakangi compagnie nga pone tumba na laka politicien te mopandisa que c'est mende atindelinga maloba et pas mosambeli nga avocat nga maître Papi Mbaki nanzela ya dikabe na ye oyo musali na nzamba bana die donné soko mutombo voilà soko mukebe alinga ya basolola bakofungola ndawa bi na okenda te na ndima mobu moko mibale kolala nzala konyokwama bakangi boko na ngai pato boni bakonyokwama bapone tumba bovandi kuna bako ganga ba kokosaka bakongomani ça fait 23 ans bosai nini tumba voilà nango tuna bino depuis 23 ans, qu'est-ce que vous avez fait? C'est trop facile. Qu'est-ce que vous avez fait?
bato bande ko nyoko mawa tango na kenda poto na kute eska mo ba ko teka ngombe o ba bengi boucher na kute na moko bio na kisasa kabia ngabi ndeko pas sur toi na ko no habiter yo vande awa mondela atinda ba no kela si ofele zolia ba biffek wana mosala wa ato ko lela te mboka ebongo zonga awa mondela pesi zonga mboko ya ko makambo ko lobate zonga mboka et ali pete ko fanda quoi ça fait 23 bo saini ngwanda saini ni butuku ba na misato et on ya sai to tuna na lelo ali wapi abengisi bato ba tondi babi ngwanda ko ba tie vidéo oh sécurité te na poto yena ya ko boma pour lui représente quelle menace. Faut aller mentir les petits esprits qui ne sont pas informés, qui ne savent pas analyser. Est-ce que vous aussi peut aussi vous ne pouvez pas faire passer ça et pas un bateau averti comme vous avez. Voilà. Arrêtez de raconter vos histoires là-bas. Vous ne pouvez pas faire passer ça chez des gens avertis. Allez raconter les petits esprits qui peuvent vous écouter, qui peuvent écouter. C'est comment on a papier. Faites-moi un plan pour chasser Kabila. C'est facile de dire, hein? On va chasser Kabila. Quel est le plan pour chasser Kabila? Demandez-lui. Voilà. Tu vois au tombeau là, donne-lui du papier, un stylo qui te fasse les schémas. Mon Congolais au Koutaï na banza abemi konki akokoma boya zone. Mais tu sais, aux tirer sur Odombo, pourquoi pas Bokechi aussi? Moi je n'étais pas sur lui. Je n'étais pas sur, je lui dis ce qu'il est. Je lui dis ce qu'il est. Na évité ce au commentaire de Bobata Moko. Bah les autres sociaux c'est ici bah tu quoi. Peut-être ça y est le cas ça na et comme là comment. Donc monsieur, si tu es intelligent, fais-moi un schéma par écrit. Comment chasser Kabila? C'est facile, vous venez tromper le Congolais comme ça. Et comme bateau mon sous, Bali est belé, Bali Kabila, t'es sûr, c'est pays. Nous réfléchissons comment libérer le Congo. C'est normal dans un combat qu'il y ait des différences d'approche. Bino so moto makanti moko na bino te amemi ngam. Bino tango baba makamba biso na ndaka banda bo kede exil na bino bo kanga na tout na bino. Quand vous délirez, parce que c'est du délire ce qu'ils font. C'est du délire, c'est pure folie congolais, je vous dis. Ne suivez pas ces gens-là. Ils n'ont aucune capacité d'analyse et de réflexion et de prospective. C'est du délire. Les réseaux sociaux ont donné la parole même au plus médiocre. Au plus idiot. Excusez-moi d'avoir le mot Dieu. Allez, arrêtez-moi ça. Dombo. Tu as la capacité de réfléchir, toi? Tu peux réfléchir? Dombo. Donnez-le, le Congolais, donnez au Dombo du papier, un stylo qui fasse un schéma comment chasser Kabila. Maintenant, qu'est-ce que vous pouvez dire à l'autre Bokechi? Voilà, ok. Merci. Odombo n'a pas essayé de voir à domicile. C'est comme si vous avez des problèmes avec Odombo. Non, je n'ai jamais cité le nom de ce monsieur-là, c'est pour la première fois. Et ce n'est pas pour lui répondre, mais pour tordre le cou au mensonge, au contre-vérité, aux faussetés que lui et son groupe. Ça n'est trop. Mais je te donne un devoir à domicile. Non, je te lui donne un devoir à domicile. Va prendre du papier et un stylo. Ce que tu dis là, facilement là, en quelques secondes, écrire sur papier. Viens montrer au Congolais. Voilà. Alors, arrivé Martin Fayulu Kinshasa, on a démontré comment Martin Fayulu au moins bato ba ino kwa politique elle quoi makambo sur Moussa. C'est ça. Ngana tanga Moussa ya mopandisa. Si ko Moussa ko tonga ndako eli ya ngai te. Na go benga moto tonga ndako. Wobile. So to te malamu Moussa o Dombo e ba musu kolo bambisi. Réseaux sociaux comme ces politiciens.
Tu vois, mon lobby mbisi, pour les réseaux sociaux, comme politicien. Voilà, c'est continue. Après, mon lobby mbisi, tout n'a rien sur la vie, tout n'a rien, qu'est-ce qu'il a appris dans la vie? Qu'est-ce qu'il sait faire? Odombo, Obenganga, numéro 1. Tout n'a rien. Mon sani ya yebi. On a bon mon inaye. Oh ya yekula. À cause de mon lobby mbisi, ce que c'est que le mbisi na potote aïe. Yewana, à comme politicien dans les réseaux sociaux. Voilà, alors Mike Mkebai, Martin Fayulu na Kinshasa, maintenant, répétez par rapport à mais tout Martin Fayulu, c'est le discours. Mike Mkebai, le député provincial, a mis sa révélation pas dans Yawa. Masole Zalaki. Martin Fayulu, pour aider Congo à avancer. Est-ce que dernièrement pour bisenga toujours c'est la mukonjaya tukoye basoki ba avancement ngo comme na niveau nini na ebité motuna otungai masoli bozaki ya moi ya kutute pona mboka yo pesongi songi motuna otungai ali makasi mukonjaya ki mokola pos bakonji bayaki mokola pos bakonji bazongi esengo to yambi bango voilà batam boli mobembo molai ngai na tiki bango ba pem lelo na lobby na koswana bakonji tel na koswana bango okoyoka ngai ona koswana bango na koya koyebisa bino voilà bandeko bazolanda donc bandeko j'ai dit rendez-vous na Mike Mkebai encore na koya voilà alors soko na ye kotuna nga makambo odombo te kotuna nga te o benga nga oyawa odombo alobi afingi yo o na lobi esuki lelo voilà na sisi likamone lelo akende koloba mbisi. Voilà. Ok, le colo bambis. Mais si vous réagir, on a droit à réagir. Voilà. C'est des gens que je ne suis pas. Je n'apprends rien à suivre des individus comme ça. Rien. Qui m'aident, qui aident les Congo. Rien. Ok, voilà. Nako tuata maye mote nako yango na biso na ekotu na ngai te ezate oh moni odombo alobi yo nako yanola yo te ba Kongo ba nako yanola te ikambo wana na ekoloba yango lelo pe na sukisi yango na lobi yango po nako buka lokuta wana kongola yango o ba ko kosa ba Kongomani voilà olingai na lobi te po nako yanola e na sengi ye ko banda lelo azongela mosana ye ya koloba mbi donc il a dit voilà alors polémique autour aussi il y a absence il y a Jean-Pierre Bemba boko boma biso na songi songi ba kondi ba mine ngai na kobomba te ba kondi ba mine ba kondi wana pona kotia bango mine na bongai ya moko na bango kotia bango limisanga ya lipasi voilà. Solo yango et ce pour to yanga na yango et ali pasi moto na moto ko bana te ali monene ba mususu aye ba musu monene ne wana soke vimbe da ki moko ayete sika yo linga sani mais ali pasi ça c'est pas ça moi image bien te na kata ko banda to yalaka la muke yalaka na kokoso pona kotambola ata tango mona to bimisi okasa ba continuer so ba tieli nzaka et ça ba musu mikomisato oya lobi boy oya boyawa oya longoli oyoki ngai te tokoya ko sa makasi ba yokani yeah to bombe ba Kongomani te bayeba tikotambo na biso elongo ya kapetete Kongomani boyeba yango même ba drapeau même bon yo représenter qui ensemble na Kinshasa na bina yo boye ndeko ba drapeau to monite ya ensemble na bina yo ndeko to bombe yango ba Kongomani te ndenge la muka yali bakonji musuna la muka ba ngona te soko boko kumbaka la muka boko sungande fayu yango wana to bomba yango te c'est la vérité il faut dire la vérité à notre peuple okingai to kotambola be bongo ko bongo na kate donc bazo ka ba ko tambola ko so bongo na bina yo to bisa ba Kongomani solo mais suka nango boko suka ndenge ni ndani ya bisu yo na lo bango lelo boko ya ko mona nga moto babe ngabisa bino solo nani ya bisu bino tete mobu koto mibale na turu mibale na koto turu mibale na turu mibale na misato l'amour kozaka mobimba nana koshi bino bon donc boka bwana na boko ko sa ba Kongomani kwa nini to ba vérité moto na moto akobanza te yende mokonzi ya lobby tout bombe ya ba Kongomani te yoki ngai dans la position moto na moto akobanza que c'est moi faut pas cacher ça au Congolais
okingai la muka kotika na bato o bana bolingo la muka o ba yebitina la muka o ba yebite la muka yali ba kongomani yali ka lingomba te kombo la muka yango nde kotika okingai ato tei okitili kona se moto ndenge nzamba asala ye moto na moto ana lokoso ya bokonzi na ye okoyebisa ete zela mbalo nano osongola leka yo pakala kwa biso te lelo solo yango wana tokosa bakongomani te moko musu tokolamuka nsima mobu moko to mibale lamuka ekabwani okingai donc vous êtes déjà na porte ya séparation sikate soko moi lamuka soko moni lamuka Moïse Katumba za côté na biso ya solo soko moni na ko biso solo za côté na soko moni lamuka te lelo yali po bakambia lamuka babangaka bakongomani voilà po bayebite bakongomani basengaki lamuka soko olongwe na lamuka okomema ngambo yango bakobanga soki te bamosu bana posa okenda tobomba yango bakongomani te bakongomani boyeba yango okingai voilà mesdames et messieurs, en tout cas c'est déjà oui c'est fini déjà. On fait déjà signe merci de nous besoin qu'il va quoi la biso je crois tout ça tout yambagi pour nabino honorable Mike Mukeba et auto mérite sur la net tout ça un peu moi ma réflexion politique surtout l'arrivée à Martin Fayoul et quant à moi je vous dis merci Nabino, rendez-vous avec Mike Mukeba et tout ça j'ai dit hein oui ça va mon collègue tozonga susu nde nako yawa tango nako sola na bakonji voilà pona koya koyebisa bandeko pour babi yonde ozo aider quand même une partie ya ba congolais la fait vraiment vérité bien que na la muka ba misusu bazo mono ndike kaka soki ndenge nini te nga na yaka na ebite na li motindami mosalo ba pesanga la muka na mokonji mozito na li motindami mbami bale c'est ça mosala nga yiba kongomani mosala na ngai esenge na za bomoko na bakongomani pona kozanga ba moko na bakongomani ekosenga ni yebisa bango solo poso na biso bango solo te moko ba pesa nga mokongo na kolele basaka na kate na population na mona bango amonde basa moto bobenga kanani oyo Basile Olongo omoni nga na koya na motambo c'est Basile Olongo à rejoindre ayene ko soutenir encore Fachi babi à côté kabandako abanzaki omwe bango bakaso akomi ministre ntoma abanja ko moto mbongo na mbongo bakongomani akosoma bandako minene alingi so bato mbongo baye na ndako na ba mona ye pe moto mbongo bongo ya kongomani esuka kaka mabe siko tango alongwe omwe passe ba est-ce que banyoko makani ye botu mokelo kwa ngai ako ministre abongoli etamboli abongoli ko moina ye nanda ko na ye pona kolamba mokoloka moko 600,000 francs congolais nkoba mobimba njombo ngando tabo kolomba sikala bokondi donc ça mais ça na bongo soko atikali bongo te bato bakoseka ye abandi ko misaka be 600,000 francs mobu moko ko kusika mesa mate akwe yes ko ba bisinga akoteka ka bandako bon mosika ebonge nini ajonge pa ya Félix moto wana beta to babina kotondisa kisasa na bato awa bino ide pesa komona voilà ouais bato amonelo ata aussi seke dans la difficulté pesika ako jonge pa Félix anati bazi miyoka soni ko tata Félix a posa na hotel po o babengaka gaz mon pepo mon Congo ba pesaka yo kabila bibisa o yango parce que Félix na kozombo kabila bibisa mon pepe voilà mesdames et messieurs c'est par là que nous mettons fait avec l'honorable Mike Mukeba. En tout cas retrouvons-nous prochainement na numéro Msusu, portez-vous bien, bye bye, merci na Bertin Tsumbi et puis ainsi que Francis Paka na réalisation pe na montage kuna bye bye.